Kolo apambola bino shalom libotano son Nzambe ozola nanga partout bozali ozola nanga na Afrika ozola nanga na Océanie ozola nanga na Europe ozola nanga na continent ya Amérique tika Nzambe tata azana bino elongo vraiment natongo oyo to sepeli ko partager sur le Nzambe tina ya kolobela importance de la foi tongi to la importance donc batebele ba la foi basobe la foi kondima mais importance la foi va bien monter. La limite partager notre bien aimé la foi par rapport à Hébreux chapitre 12, Bible sur la foi et sa démonstration, il y a makambo na so monate mais na so like nango. Bien aimé, tant na so like pas dans Nzambe, na so di mapenza ke kolo azali, nini Hébreux chapitre 11 verset 6 le dit. Alors dit bato ko bazo pousse ne pas ya Nzambe et l'autre ba liboso bandi mapenza azali. Ya mi parler Bible so ba be azamo futi ya bato nyonso bazoluka ye nazondima ke bien aimé esika nyonso ozali tia kondima epai na Nzambe importance ya kondima epai na yo bien aimé tala bamoma tozoleka nango tala bamoma difficile tozoleka nango ntango mosusu oza na kati ya ndako oza kokangama ntango mosusu okangami na esika moko boye ngai nazwaka traitement na moma oyo naosala ndenge nini ngai naza na moto ya problème ya sukali nakosala ndenge nini nazalaka moto estoma na moma oyo nakosala ndenge nini mais bien aimé moma yango oyo ezali si on ne veut pas y Nzambe bien aimé, la situation nous sommes les canaux. Kolon Nzambe akopambola yo, kolon Nzambe akosunga yo bien aimé. Bien aimé na ni total ça elo moko na Genèse chapitre 12 verset 1 on a dit moso. Tous on a importance à foi et pas ya koko na biso Abraham. Abraham Nzambe bengi amoni na Nzambe te, ayebi Nzambe te. Mais la première chose à faire, il accepte seulement Dieu. Donc andimi na Nzambe na bomo na ye. Donc moto ya monate alioka donc moto ya monate simba ete mais il croit donc animi apesi importance na moto ya yoki apesi importance de la foi bien aimé na limite bien aimé sika nous sozola na tia kondime pai na Nzambe tala importance ya kondima na batempo tozali bien aimé ozotala ngana za maladi ozotala ngana ba problème songo les autres bisa bomo na ngai na moment na osala ni na okende wa bien aimé tia kondime pai na Nzambe chaque on ne pas dans Nzambe bien aimé moment ya moi il faut yo placer kondima na yo chaque on fait c'est pas dans Nzambe bien aimé ndime pas dans tata obikisa yo na problème osala ma malade atosa ko mama okobika bien aimé chaque on ne pas dans Nzambe tala exemple moko mokuse tala Bartimée donc ayoka kaka Yesu asala ba miracle ayoka kaka Yesu asekisa ba kufi même mokolo wana Batimita ma moni Yesu asoleka na nzela alobi jamais na motiko opportunité oyo te abandi koganga mwana na David yokelanga mawa mwana na David yokelanga mawa mais ntango Yesu adi opusa ye pembeni na ngai Yesu atuni olingi nasala yo nini alobi nkolo nalingi namona lisusu nazoyebisa motu moko komona nazoyebisa motu oyo oza soki na problème nini okomona nazoyebisa motu moko oyo aza na difficulté moko oza na problème ya motema oza na problème ya santé ezotungisa wana bavaye nyonso baproblème bien aimé Nzambe na ngai akobatela yo akopambola yo bien aimé tala bazobenga biso na bandeko awa par rapport ya baenseignement par rapport ya baprédication par rapport ya malendisi nyonso bazopesa bazoliba bi papa bokontinue bokata te yango tozwi biso bine mozolanda ngai kondima ndimaka epai na Nzambe nkolo wana akopambola yo nkolo wana akosala makambo minene nazondimaka Nzambe na ngai tata akobikisa yo na situation nyonso ozoleka nango difficulté nyonso ozoleka nango bana bazotungisa yo na famille na libota bazotungisa yo me ndimaka epai na Nzambe nkolo wana akopambola yo me nkolo wana akobikisa yo esika nyonso ozolanda ngai zwa loboko na mobali tia na motema tosambela Nzambe wana apesa yo kimia Nzambe wana abikisa na maladi oza nango tia loboko wana na motema tosambela po ete obakisa kondima na yo soki okobakisa kondima na yo na maloba na so te ya yo bien aimé liyanzi wana problème wana ezotungisa yo eza liyanzi nkolo akolongola yango problème ezotungisa yo nkolo akobikisa yo poke mpona nini osurmonte makambo ezoleka kati na bomoi na yo kanga miso place ozali tia loboko no na motema tosambela Nzambe tata nkolo na biso Yesu Mesiya na rekomande liboto na maboko na yo tika grâce mpe bolamu na yo ezala partage na bango na kombo na Yesu Mesiya nkolo bikisa bato bazobela maladi ya mitema bikisa bato baza na rhumatisme bikisa bato baza na bestoma bikisa bato nyonso baza na maladi compliqué na vie na bango na telemi nango ezala mosika na kombo
na Yesu Messia. Seigneur, le biko na yo, kimia na yo, et dans la partage na bango, na kombo na Yesu Christ. Amen. Tikatama pambola yo bien aimé, s'abonner la chaîne de Bisso, Temple de la Verdade TV officiel. Makamba malamu za liboso, tikanzambe tata, apambola bino, tokutani, mbalasima.